Les Abakuluna. Bana famille Soso. Les Abakuluna. Bama fingologue ya YouTube. Là, je vais commencer par Rokaya Gai. Emily Njadila. Maria Dimpangu officiel. Erwer. Zola Indrid Sephora. Zola Indrid Sephora Migration TV. Ma fille n'a bien sangé le retin. Je vous jure. Moi, ma fille n'a bien sangé le retin. T'as voyé au fin de ma coloya, vous voyez qu'il y a un taille qui toque ma casse. Mwebi ki nazaka na taya kitoko makolo kitoko. Ma chéri, wa ucho finga nga siko. Terezi tumbaba di banga. Yaya, kana boto nga na mwono na ngwana. Kana li bumwe e fandi e saliboye. Nde, oyo finge na nga nangu. Boze, yana okota live siko na kelke minuti. Oyo, ekota. Eloko zo bo mabiso ya bino yango. Thérèse Badi Bangatumba. Wana taye ya complication. Mwana mwasi oyoyo, kombone nani? Sephora, Magraso TV. Yope lisusu taye komplike. Yaya, ozano mwen de 25 ans. Mwa basaki ozo teka nana, evite so sombi ya mwana gambela, so sombi na magazen nini, ya mboka na bino. Me teka mwana lembet. Hey! Tango zoko ba, makwaka, nga kamade mama na yo. Ofambi na kiti ya sofa, on dirait qu'on fait la carte à boîte. Bino ba si vous avez des minéraux, vous avez des minéraux. Vous avez des minéraux. Parce que maman Coco, il y a Garciana. Maman a Rancy. Moi, si il y a Batou, il y a Lopango. Maman Lopango. Sephora. Ou à mon nez, vous avez le ballon, ma tama. Vous avez le hippopotame. Vous avez le soukipé l'oroni. Vous avez le identifié. Et ça, il y a Sephora migraine. Zola Indrid, Emily, Nzola, comment Zadila, Maria Dipango, Erwer, Naoya, Tokota, so bo koti, bo tsaka ma ba commentaire mingi mingi, et puis bo partage, hein, bo partage moi mingi quoi. Ou bien belle vie, ou bien moutouté. Bana famille Libota, oya moi si, famille Libota, Libota, Libota. Barido ezali, hein? Barido eza, Barido eza, Barido ezali, Barido pende eza. En tout cas, Barido eza, eza nan wana mwen cher. So yo ko zanandako. Bana famille Libota, ya Canada, ya États-Unis. Bato na otanga awa, na jwi deja ba photo na bino, na jwi deja famille na bino, basi na bino na mibay na bino. On commence par Sephora Migraso TV. Wa munene yaya, wa munene makasi. Ngana mukolo na ona kobota mama na ona boti tata na yo na boti bakoko na yo. Mena na tai moko akustik. Tango yo finga nga makoko. Na sepeli. Metango nozwa mama na bino. Pono luko na Google. Le nozwa mama na yo. Na tata na yo. Na tie bango na miniature. Ape lo bake nonga za na respect abatute. Yo mwana mukebo yo Sephora. Yo mutu loko la Nzola Indrid. Mitala non dengo za pona zubino nyoso. Naza nango a. Bino nyoso si na zubino. Erwer na zubino. Maria Dipango officiel TV. Yope na si na zuyo. Rokaya Gouge. Tosa indeni. Naya to na yati. Pona za bilamba na olinga na repasi. Mena kota nano live. Family bota toujou. Lo sambo toujou pona Belvi TV. Toti kayete. Po wana, mwana na biso, yaya na biso, ndeko na biso. Tokota live. Merci beaucoup.